ya Congo démocratique, diaspora congolaise, na pesi bino penza mbote, pe na tondisa mina esengo ya kokuta na bino lisusu mokolo ya lelo, poto meka kosolola makambo mamazali koleka kati na mboka na biso, République démocratique du Congo, bipai biso bokozali baku ya kolanda biso, esengo na motema bana mboka na pesi bino penza mbote boyebi, masolo ya lelo ezali kosalema na tango Congo démocratique mboka na biso, et auto kozwa gouvernement ya sika ya mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde Kenge oyo ko kamba bongo mboka oyo ko sunga lekanisi ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona kopesa nsai kopesa esengo na mitema ya bana ya Congo démocratique trati na lelo to sepeli ko solola na moko ya basali na Nzambi ya monene penza na Congo démocratique pena Kinshasa pona kozwa makanisi na mingi penza na yo etali lingomba zere ko kamba mabongisikani bazalaka na yango na kati ya lingomba invité na biso bana mboka zere wana son éminence Lulendo Bosekota kite di kampa di fils o na kopesa mbote tata mbote papa journaliste bonio malam azali mwana ya patriarche mpa de buka makengo nsuka pululu zansungu Simon Pierre o azalaki moko elongo na mvuluzi Simon Kimbangu ezabongo bongo merci beaucoup elongo na yo tokomeka kotala ma bongise zaye na kati na lingomba mutuna liboso papa mpadi lingomba ya bampadiste ozali kokamba ya kotambola ndenge nini lingomba ya kotambola malamu à travers le monde parce que toali kaka wana RDC mais na mikili ya poto tout ça tozali pe toali reconnu officiellement bipa wana nyonso ok nakanisi zali wana ebandeli ya maso na biso mais Lolendo Kitedi Kampadi na Bosekota mongo muko mongala mongo mukongo mongo ezobana ndenge nini nakoli kolobe ke mukongo ou bien mongo mission soit kaka ba congolais ba africain mais il que pour plus de précision parce que na bodami na pefale na kati ya boloko ya pefale en pleine relégation ya ba parents papa mpadi tango akangamaki batindaki ekona na befale yango wana bisto kenda ko botam na katikati ya boloko à partir wana nde ba ko pesa nkombo ya Bosekota oui tango to botami ba Congo ba lobaki Lolendo alors kuna na befale ba kolo ya kuna ba lobi oui biso ezali Bosekota ba baxi Bosekota yango ne komaki Lolendo Bosekota voilà mutuna liboso penza tatampa de potokota na masona bisa mukona lelo botu ko sepela ba evenema mibale ya minene na kati ya lingomba moko ya centenaire mosusi ya trentenaire okoki ko expliquer yango na ba téléspectateurs ba evenema yango tina yango penza ezalaki nini na mokuse année 2021 eye na mapambolo makasi na ndenge toyi kokutana na bamilulu yo mibale ya kobanda mosala ya papa Kimbangu le 18 mars 1921 pe mobembo ya papa Mpadi le 19 mars 1991 lokola papa Mpadi na ebandeli asilaki kolobeke na bambule koya eyalaki vers 87-88 alobaki yango badate oyo boyali kosepela ya kobanda mosala ya papa Kimbangu kuna na liboso bamilulu oyo mibale ekokoma eloko moko na ya kobanda mosala ya papa Kimbangu le 18 mars no ya biso bampadi lero wana yo nakufi te mpe atikala ya koyebisa te oyo ya biso bampadi date nini mais toyi kocomprendre yango lero ayi kotika biso mosala ebandi le 18 mars ye ayi kotika biso le 19 mars 1991 yango soko compte na bambu de 1921 ti na 1939 toye kototalize mbula kama pwana kobanda mosala ya papa Kimbangu pe mbula tuku misato pwana voyage spirituel ya papa Mpadi sens ya bevenement mibale papa Mpadi na papa Simon Kimbangu bazalaki ndenge nini bazalaki na barapport nini bango mibale merci na motuno tuni ya malamu na kolika mingi bayebaka yango te tosengeli kolobela yango awa Kimbangu na Mpadi bazali eloko moko akoki kokabola bato mibale te parce soko bandi histoire ya papa Kimbangu il faut koya koclôturer na papa Mpadi soko bandi pe na papa Mpadi il faut ya kokota na histoire ya papa Kimbangu parce que bango mibale bali bana ya mapasa alors bamizalelaki banda kosalama ya mokili ntango Nzambe tata
azwaki likanisi ya kokela mokili oyo contrairement na biloko bamissionnaire baya kote ya biso. Donc Nzambe akreaki bato 12 banda bakisa ye moko bakomaki 17 ntango wana azali kovivre dans le néant toyebi te bale kovivre ndenge nini na bato wana. Mais ntango aye kobanda kocreye peuple africain na ndenge atombolaki maboko na ye mibale alobi eke tika kabila ya baafricain salama na suka ya maboko na ye emonanaki bato mibale babimaki, elenge mobali na elenge mwasi. Mobali nde kombo na itata Nzala Mpanda wazali koko ya bakoko ya biso baafricain nyonso. Tandis que kote emonanaki mama kiteleni kinam yende azali koko ya bakoko ya bamama ya biso baafricain nyonso. Bango mibale Nzala Mpanda na kitele kinam tango Nzambe apesaki bango ndingisa bakoko na biso basalaki ekobo te. Parce que tango asali bango batelemi apesi mosala yo mwasi kende ko recenser tout ce qui est femelle, yo mobali tout ce qui est mâle, basalaki 2000 ans na misala na bango ya recensement. Tango na bozongi na bango mama azalaki botango akiake ayiko bima kote tata azalaki, tata pelera kendeki boye ayiko bima kote mama azalaki. Esika wapi Nzambe na Nzambe asangisaki bango mibale pe apese bango ndingisa ya kosakana yango wala esika bango mibale basanganaki baya kobota. Par exemple au départ 24 enfants, 12 garçons 12 filles. Na bonzambe na ya apesaki bango nzela leso basangana baya kobota 120 garçons, 120 enfants, 60 et puis ainsi de suite. Yango ani esika tango baya ko totaliser 7000 ans. Yango pe na ba période oyo esengeli pe na biso ba africain to corriger calendrier do alina banda biso to salama na mokili to sali 2021 te ndenge ba ali kolo. Parce que tango biso papa Nzala Mpanda ba yeko sala 7000 ans Nzambe ayiko tourner face ayiko sala peuple asiatique. Tango peuple asiatique asali 1000 ans yona ngai to komisi 8000 ans. Tango sili ayiko créer les sous au peuple arabe ndenge moko ainsi de suite bakisa peuple européen. Tango bango bayiko sala 930 ans bakisaka na kolika ti lelo yo toko ba 2021 o ezali calendrier ya ba colonisateur baya ko kosa biso. Mais yo na ngai africain to sili ko régner 27320 ans. Boyebi makambo nyonso ndenge nini ezali spiritualité. C'est comme yoso kotanga kombo ya Yesu nana pesaki kombo ya Yesu. Parce que ce sont des religieux qui va préparer la voie à la souveraineté. Makambo ya Yesu to yebi yango na ba religieux oui na ba missionnaire ba melaki biso mikanda pe zero ko lakisa Yesu abotamaki wapi utaki wapi nyonse komama nakati ya mikanda siku mautu koloba awa. Mobali azalaki na gauche, mwasi azalaki na droite, bakutanaki bazu permission ya kobota et ainsi de suite. Bozwa yango source ezali wapi. Mais je crois Nzambe a créé 4 peuples. Peuple liboso, peuple africain, yami bale peuple asiatique, yami sato peuple arabe et enfin yami ne peuple européen. Dans chaque peuple, wana Nzambe ya africain ou bien Nzambe ya mokili mobimba. Nzambe alika kaseye moko. Mais na tango na Nzambe na ye ayaki siko kolinga ko créer monde. Et sika créé ki 4 peuples. Abandi na biso yango na mindele balobaka l'Afrique est le berceau de l'humanité, bakoka ko expliquer yango te. Voir même tango Yesu pour en Égypte akimaki en Afrique parce que biso bato ali na droit d'aînesse. Biso ba ya mokolo tu kolanda les asiatiques, les arabes et puis ba mindele bali bane ya suka. Mais bango l'air bayi na mayele na bango mabe bayi ko dominer biso ba memi ba culture na bango ba religion na bango yango yiko pesa pasi na mabele ya Afrique. Parce que ba politicien baya kasima soko ba religieux ba préparer la voie tango na bango iko kakande omoni bayi ko tika pouvoir epa ya na ya kimbango na mpadi batelemaki babundi bitumboyo alors bati babilaka yango wana siko omona kitango na bango ikoki bakangami banyokwami kimbango akufi na boloko le 12 octobre bapampade abimi
Alors sikoyo ayi kolakisa na biso tala tina ngai na bimaki na kangamaki ezali boye boye olobi na nga malamu mais soko nzambe asala 4 peuples chaque peuple peut aza na religion na ye chaque peuple peut azali na mokanda na ye sacré bible ezali mpo na yo na ngai te yango wana omoni il faut soto se débarrasser na produit ya colonisation iso ba chef d'état africain va se poser ba question ba yeba touti wa wapi tokomi wa wapi pe toali kokende wapi pe autorité na biso mema na Congo ba yeba na République démocratique du Congo na pesa ki indépendance na mboko na bundaki bitumba ezali d'abord ba Lumumba na bakasavugo bino bolo bagate non ezali ba sali ya nzambe papa Kimbangu na papa Mpadi batelemaki avant bango il y avait 11 grandes figures africaines ba mama zomi na moko batelemaki na koliko yoka ba mama Nzinga ba mama Kimpa ba mama Berenice ba mama Amidake Wajilo Songolo tout alors ba mama babundaki bitumba babimeki à travers les 9 états africains mais ba mama oyo baya kosala mosala c'est maman Ndona Nzinga voilà la reine n'Angola après maman Mafuta Ngali Fournou yazalaki originaire de Brazza tango la reine Nzinga kufi empoisonné na ba missionnaire omoni yatiki awa na Brazza aïsi koyo ko renforcer ko combler les vides après maman Mafuta pe tango bayi ko empoisonné toujours par les missionnaires omoni sika wapi maman Kimpa Vita ici pas baptisé au nom de Tsimba Béatrice donc yende moto ayayi kobima oboyo kakabatumba qui est le 2 juillet 1706. Merci. Lola Kinyamba to sungana na ba téléspectateurs to longola kizunguzungu na mitu ya bato pamba tenanga moko pena zuma kizunguzungu. Biso to yebi ke tango nzambe asalaki mokili ekilami wasuka nzambe asalaki moto mbala moko. Asali mwasi na mobali Adam na Ève l'histoire to yebi yango malamu. Siko awe komi ke abandaki na ba africain akei na ba asiatique akei na ba et ainsi de suite asuki na ba européen et comme un peu compliqué par papa de tout tombe kana coefficient malamu penza ezali compliqué parce que yo na ngai tosila ko yekola ba makambo ebele oyo ba colonisateur ba yaki ba sukola biso mémoire parce que na banzo tanga extrait du message ya Rankin premier ministre des colonies azako pesa instruction na ba missionnaire que vous allez en Afrique plus précisément na Congo belge bozako kene kote ya bango makambo ya nzambe te mais bango bayebi déjà nzambe na bango babenga ke na balange na bango nzambi mpungu nzapa mungu et que sais-je encore mais bino bozali ko kende pona ko défendre intérêt ya métropole il faut quoi prendre bango ba passage public et entrer à la pauvreté par exemple errer le pauvre en esprit mais ba mindelo mona ka ba missionnaire avant baya awa bazali na bureau moko d'inscription bala ko sala soko afande abinga na soko na loti na lali na liko lota babina kenda na Afrique ba komisi ekombo Afrique olingi côté ni ba komi ba ko voter tout un budget particulier ba famille na ye aza na fond kuna makambo yon surtout kuna bango bebete aoke kuna okufa obika si osignaki e yomawa kende ko publier nouvelle ya biso pambate bato on a to neutraliser bango davantage yango no moni biloko ba mindele ba bandaki ko sala mais na lokuto ba ye ko buka wana mabele Afrique papa Kimbangu telemi azwaki tante mais papa on pas dinde moto tango bakangie le 13 septembre devant le tribunal ecclésiastique d'exception les allaient composer na gouverneur général Pierre Kimans juge président monseigneur Delepian ministère public yemoto alaki nonce apostolique du Congo belge et du Rwanda monseigneur Delepian alors et enfin monseigneur Verwil yazalaki secrétaire ya Delepian bango wana bato basambisaki papa Mpadi moto africain moko azalaki te na kati devant 85 personnes bakisa les 3 membres du tribunal ça fait 88 au monisika bayai ko condamner papa Mpadi parce que papa Mpadi abaki yo gouverneur ko kozala gouverneur awate yo sengelo zala kuna na Belgique d'ailleurs nzambe na nga lobi na ko chasser bino ba mindere bo aller jusqu'à ce que na ko telemisa ba roi ba ministre
ba gouverneur na banane ya ba africain tango na bino ba mindele boko kende d'ailleurs na pesio 3 heures tala na l'air na yo sokolaire ni gouverneur atala ba oui ça fait 15h30 alors oui donc 15h30 elinko ba fin ya première décennie do alaki na 1939 bozo continuer de nous coloniser 4 heures. Ce qui fait que année 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, vous allez connaître pour la biso africain. 5 heures, année 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, diarrhée. D'où viennent les émeutes du 4 janvier? Boloba Kambara mingi bino ba journaliste au bato ya mikuse. Mais secret na bato ya mikuse nde awe shika yoyi. Nana bimisaki Bauta kiao. Bayaki na mission ni. Bato ya 59. Bauta kiao. Les 4 aînés, c'est pas Pampadi. Moto bimisaki bato. Toza na télévision bazura ndabiso. Si toloba kango tango. Yo kamasoria bato mikusi ba bimaki le 4 janvier 59. Bauta kiao. Papa de moto ayebi secret na ba. Parce que papa Pampadi pe abanda ko fandi siko yo na ngato ali lelo. Na lopango oyo. Ye moto ayebi histoire ya ba 4 aînés. Pendant que bunda bitumba tala flamand alaki na bamindoke na makambo ebele mais ndenge ni flamand qui andaki main vide yo nanga mindoke eraki te basoda force publique ezalaki ya bango mais ndenge ni bango balimwa bakendeki batiki bandako na makambo yonso yango makambo ebele na mokuse l'Afrique n'a pas encore son histoire propre na kama kame ba monso baraka je connais le Congo mais yo yebi Congo na makambo ni na makambo zolo kana kati ya mboka na makambo to vivant na kati ya Congo to udi wapi to komi wapi to aliko kende wapi bato ya mikuse bazaliwa bo babundaki na bitumba le 4 janvier ya mwana papa Pampadi a posé une question na Pierre Kimans bazali ko poser na bakasabugu na banani tango biso Pampadi to ya ba ngai Pampadi te tango biso Pampadi to bundaki bitumba to zalaki bato bo boni na tikali komona ngunza moko te na tikali komona moto moko te kaka kimbango na Pampadi bato to bundaki bitumbo pour na ko libérer mabele ya Afrique mobile. Merci beaucoup Lola Kinyamba tu évolué muke na maso na biso na papa Pampadi Lulendo Busekota qui te dit Pampadi fils le 8 avril et c'est l'équipe. Et puis date mon sous wana le 17 avril. Voilà. La date on a mis balé et c'est la signification na lingomba o. Ezali na signification moko très positif parce que le 8 avril tokenana on a or le 17 avril 1946. Tango ba juger papa Pampadi. Nanda ko gouverneur général Pierre Kimans awana Kinshasa. Ya sengaki audience. Tango ba tangi mukanda ne audience ba moto azana ide mosusu aza koluka dipanda ba bengi siye kuna na Congo Central ba ko kangaye na mboka Kinshasa ayina madimba mbara moko ba lekisia na Kinshasa devant le tribunal ecclésial d'exception et sikawapi Mpadi alobaki ngai na pesi bino ba mindele 3 heures avant botika mboko bino boko kende ngai Mpadi na ko terminer ngombo ya makabila africain roi ya bato mwindo lelo bino bokumisa roi Baudouin ngape na mabele Afrique ban Afrique ba ko régner na mikolo. Ça c'est un message très fort yo mundelo ko ken batuna ki ndenge nini sikabi na pesi 3 heures dans le monde 3 heures naïe on était en 1939 wanende zalaki première décennie bazo coloniser biso ndenge na lobi 4 heures c'est-à-dire période mon année 40 41 2 3 tina 49 fin ya deuxième décennie baza ko régner sur nous 5 heures année 50 51 52 53 tina 59 fin ya troisième décennie d'où vient les émeutes du 4 janvier mbala mingi ba konje balobaka ngo na ba radio mais ba yebeli yango tina te ba yebaka ete Mpadi moto akangama est-ce que bino moko pe bozwa kama kasi to pe courage ya kotombola mongongo pona kolobela makambo yango na kolika pa to kuta na yo mokolo lelo nano olandi ba événement na bisote alors je crois na parler du peuple na l'an 91 na ba 92 tout ça tokena kana bambula na bambula to teya yango na parler du peuple to teya kango partout
et dernièrement toaraki na songantela bisika nyonso to e to bomba keloko moko soki mokete pe soko tali kene na contrôle central et tuna bato penzo ya soro bakoloba motabundaki bitumba c'est papa mpadi parce que mbango alaki na peu de temps papa mpadi tala sali ba flamand bo kolimwa na ba boloko tout ça mais jusqu'à ce que aye ko pesa biso le 12 janvier 1956 mabonde le moto baka mwela molimo nanga abisoko bosambeli mabonde oyo tokoleka 3 ans te Congo et kozwa dipanda na ya merci beaucoup. C'était le 12 janvier 1956 et le 30 juin 1960 toyei kozwa dipanda tout ça. Merci beaucoup. On a la date le 17 avril. Bon, mais le 17 avril. Date le 8. Non, le 8, là on a 17 avril. Dans mon papa pas de bakangé na jugement, batindé na ndolo. Na prison militaire au ndolo lelo. Le 6 janvier 1940, ba Longolier gouverneur a signé, il faut qu'il y ait la relégation na Befal. Mais il faut transiter dans Mbandaka, quoi qu'il a fait. Après ça, ba Sanks ti akoma na Befal. À Longwa le 6 janvier 1940, a commis na Mbandaka a fandi muke de Mbandaka ake na ba Sanks kuna nde pa ake kokutana na ba ake kokutana na ba ancien relégué. Na ba ancien relégué il y a 1921. Et si papa pas d'akutamaki na bango, notamment batorokola babikeka Gracia Bamampuya Simon Dragon Mabunza et que sais-je encore Nangunza moko ya Luozi oba Kambumba Philippe. Alors bango ba sepeli makasi banda bakanga biso de 21 to moni nano moto ya vraiment ko encourager biso te yo lokolo mona bingana li de passage na kei na Befale me na kozonga yango tango papa pas de koma na Befale akobima mbala misat première évasion bimi alors a sali 1 mois aiko koma na Mbandaka ye moko mi bimi si amoni mawana ba soda bara ko la te parce que comme pas di kaka bungi mais ba flama bara ki tranquille te ko mona Congo yo mo bimba ningani le Congo belge aiko bima mbala mi bale mais ba soda bara ki ko kengela bango na kati ya boloko be pale sergent major Lokanga Pierre ba yi empoisonné mwana ya papa mpadi ndeko na biso ya mibale mayemba bon bayebisi papa mpadi molimo eyebisi ezonga danger ezali kona na mboka ayi atikali kutu komona epembe ya mwana na ye te kaka mbala moko batie na boloko yango mbala misatu ntango ayai kobima le 1er février 1940 na kanda nyonso tu na kake esika akobima biso mpe mbala moto botami ndenge nalobaki pwana mugumone akake akozonga na Kisasa akomi na Kisasa afandi muke akokende na Congo central na mboka Kiboya esika ko préparer mobembo na ye oyo ko mema ye kokende na Angola akomi na Kimpese de Kimpese bakomi na frontière bake ko sala 2 ans et 6 mois kuna na Angola. Merci beaucoup na kanisi wana mmeki ko beta lisolo ya date le 8 na le 17 avril. Tango ya kangami akekuna alors bazongi sikoyo na mopembo ya Angola baiko kangaye na frontière na Kindompolo par le chef de secteur Fwasa bakangie wana azako tambora na wenze tout ça balekishe na Madimba akotie tango muke na 1943 alors bako transiter na Boma oba musuba lobaka kimbango akoma na Boma te mutakoma na Boma c'est papa mpadi et sika le 24 dans la nuit à le 24 janvier puis na le 25 papa mpadi akoya kopima mbala suka na boloko kaka na kake moko ya makasi alors et ko neutraliser prison nyonso tout et sika wapi akozwa nzela aya kokoma wana ko traverser na Brazza et puis bakana kokanga ye le 24 juin 1944 bakokata ye kingo akufi mais de comme le 25 gouverneur Atindi Mundele médecin légiste aya kotala a confirmé tango bala ko sala ba préparatif koreya baramoko mpadi alamuki yangwana ko yawa na ndolo baramoko bakotinda le 13 mars 1945 na Ango na province orientale
kuna bati mesa lokola fleur ezali balingi ye basinga baétalage kuna na se bati baponi mpona baincinere ye bango moko bakokamwa bakomona bachaine na bango etikali yango moko mpadi akokoma na mbandaka le 10 août 1945 akokoma na Bangui République Centrafricaine kuna mpe omoni tozali na bantoma mpenza ebele epai mpadi mpe asalaki bamiracle nasilisi séjour na ye nasisi te po tokóma na le 17 lisolo aza molai mpenza na moni nazokata sikoyo alors kuna na Bangui bakopesa ye boîte azonga na 10 personnes 5 hommes 5 femmes bakomeme na boîte bayi na zongo dezongo asali une semaine akoya na libongo ya ndolo ayi kolimwa epasa équipage bakangi bango comme c'était le sujet centrafricain baleki na Brazza bazongisi bango esika mpadi akoya na Congo central akokoma na mboka Kilamuna alors kuna vers Kibambi et de là bakokanga ye le long ya rivière Lukunga et sikoyo balobi mpadi atungisi biso mingi omoni sika le 17 dans la nuit du 16 le 16 avril 1946 baflamand bakosala réunion il faut sikoyo totinda ye kuna akenda kosuka na boloko ya Lubumbashi yango dans la nuit ya le 16 avril papa Kimbangu akomona lokola filme boy aza komona mokonzi munene azali koya na avion tout ça bona boye na mokuse mpadi akokoma wa le 17 avril na 16h pile yango moni date oyo ye bakutanaki na papa Kimbangu le 12 avril le 17 avril 1946 esika bafandaki esika moko kolia kolala esika moko kino papa Kimbangu ayi kotika le 12 octobre 1951 papa mpadi bayi kotransfere ye na Bulo na likasi ya 120 km de Lubumbashi et voilà l'importance ya date yango kokutani ya bango ezali le 17 avril 1946 merci lokola le 8 ezali etombaki jour moko ouvrable et puis na le 17 yango wana dimanche ezali koya le 18 nde tokocélébrer les deux événements bokutani ya papa mpadi mpe obtention na acte juridique ya papa mpadi le 8 avril 1991 nakanisi bandeko balandi bozwi mpenza libaku ya kolanda na bokebi bonso maloba ya son éminence Lulendo Bosekota Kitedika Mpadi fils ndenge alimboli masolo ndenge ezalaka ndenge esalemaka ti tokoma na ndenge bakosepela yango na date ya le 18 mikolo mizali koya kaka na sanza oyo toza na yango oyo mais tozonga na makambo etali centenaire événement ya monene oyo bosepelaki awa mais kaka kobetela soo nango nano esalemaki ndenge nini elekaki mpenza ndenge nini esalemaki wapi na Kinshasa esalemaki wapi bobokendaki befale bobokendaki wapi na Congo central elekaki epai wapi mpenza merci papa journaliste centenaire esalamaki na cité sainte na biso bisika ye moko papa mpadi azalaki kofanda na nkamba na mboka Songantela non awa kaka entre Luila na mission Sonabat banzo ye bien zoke sur la nationale parce que tozali wana esika cité sainte na biso papa mpadi mpe abandaki kofanda kuna na mboka wana yango tomonaki bato bayaki bipai na bipai na bato bautaki na mikili na bapoto Belgique France Londres na Inde bakisa lisusu les centrafricains les angolais et bato ya bamboka mosusu na ba province ya biso bisika partout to aller implanter donc il y avait une foule na kolikia bato ya presse bazali jo mosusu bakopesa ba image o anomona foule ezalaki vraiment énorme to pengisaki pe bakonzi ndenge na ndenge parce que papa mpadi alobaki na centenaire na trentenaire na ngai bengela ngai ambassade Amérique bengela ngai ambassade ya Belgique bengelanga ambassade ya France bengelanga ba ambassadeur obipa bango batambolaki dans 5 pays africains ki bengelanga pe bangomba responsable église catholique protestant kimbangiste et puis naba mususu to bengaki to lansaki bazaki na bino longo malgré tout le monde qui bangoté va répondre quitter mais président de la République comme il y a qui invité moto ali boso faute na yete boyoka ki akendaki na moninga na ye oya kamba Yerusalemi na Tanzanie non na Tanzanie na Tanzanie au moni alors yango na délégat qui moto ne propre
Papa Lokusa, alors omoni ye motaye ko représenter le chef de l'État et c'est capte pesa ki message pour na mboka na biso ko makimia to sepeli ndenge pe lobi makambo ya gouvernement ndenge telemi mais na gouvernement loko basengeli ko yebeke bazali kuna pour na ba parti politique na bango te. Ils sont là pour défendre les intérêts du peuple congolais. Parce que kuna azala premier ministre, azala ministre tel, il faut balongra d'abord esprit à ba parti politique, ba lata vraiment RDC. Parce que le peuple congolais azali ko souffrir. Il faut ba ça la recherche ba yeba dipando ya biso RDC. Et ça na le 30 juin. Panani ba bunda ki bitu. Batika ki elemboni nini. C'est comme oyo. Voilà, Lola Kinyamba kosunga biso na télé ya caméra, bozolanda wana son éminence Lulendo après sa explication ya bendele oyo vert blanc omoni papa Kimbango telemeki na kamba message les allez résumé na drapeau. Soko yebi kwa yango to pesa qui na représenter chef de l'État. Voilà, de façon que pesa yepe yé akenda ko lakisango na ba peuple africain nyonso et la kisini ne kasi balangi nyonso misato bakisana omoni ya balangi misato awa na pembe ozali komona biso bato toali na droit de naissance. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Mais ba mindele l'air bayaki soko tali na ba bendele na bango bazwaki biso bati biso na dernière position. Yango papa Kimbango l'air telemeki na nkamba bimisi bendelo alobi tala ba mindele bali na 4e position. Na ti bango awa na se. Awa ezali verte ezali puissance, grandeur, courage, degré, intensité et spiritualité, to ya bokasi intelligence ya yo africain. Mais na kati na yango, il y a 2 bâtons et il y a des bâtons de main. Les colonisateurs na colonisé bali ko bunda bitum. Voilà. Colonisateur na colonisé. Basa ko bunda bitumba ba potora biso mabele Afrique. Et yango soki ba africain ba jo indépendance na bango. Na bamboka na bango ba drapeau nyonso na to mona ka ba ezali ya pamba. Tala drapeau sengele la à travers le monde na chaque état africain il faut izala. La non application ya drapeau yo makila e kotangaka toujours. Bosala kasiko nini pona ko véhiculer message wana na ba pays nyonso ya Afrique ba yeba ke bendele emblème bongi na bango za oyo. Na kolika papa mpa da pesa ki yango na Kasavu. Tango basala ki examen ministre de l'Intérieur oyo maboti. Babanda ko luka emblème nini e ko diriger. La religion pas dit c'est à pesa ki drapeau na ba explication. Mais ezali pena hymne na yango. Mais Kasavu a s'exécuter ki na yango. L'air on a fait faute na bango te parce que yé lokola ki séminariste. Bazarek d'abord na esprit na bango ba religion ya ba mindele tout ça. Yango drapeau tango na yango ikoki après 100 ans ba pesi recommandation kala bolobela kango mais siko il faut remise officielle. To pesa ki explication nango na songantela devant les représentants chefs de l'État avant zoyango peut expliquer ki na bataillon surtout. Dans les logos bomi Afrique. Bendele. C'est ça qu'il faut mettre en application. Alors, les autorités étatiques et tout ça, même religieuses, il faut baluka. Explication et logo nana pour pesa bango. C'est la religion padiste. Papa Lulendo limbisa. Bendele oyo ndenga oti koloba ezele bongo na letomba monene penza pona kosilisa kotanga ya makila na mokina biso ya Afrique. Ko pesa bonheur en Afrique. Très bien. Et quoi il peut attendre malamu penza na RDC Félix Tshisekedi azali président ya Union africaine. Est-ce que bozo sala pe makas na niveau na bino pona kokuta na ye ko expliquer que pour kimio zonga na kati Afrique voilà l'emblème sengé na ba pays africain papa na kolika soko landingai na lobito bengi saki yé président de la République atidaki représentant na ambassadeur ya Amérique ya Belgique ya France ya Angleterre et puis tout ça. Comme était big simi balé Kimbango n'a pas dit basale qui tournait à travers les grandes puissances d'Europe. On a 3 pays baboya qui vont. Babana qui na France, na Belgique et puis en Angleterre. Ba refusa qui vont. Qui no moni bazangi sika ya kolala sika ya kofanda na kanda wane salama qui na 1933
baya ko casser pont ya rivière Nkisi oyo eza na Congo central. Je crois que ndako yebi yango e bukana ki oyo ya kala batongaki kanda ya bamibix et puis na bamindele oleba buka ba pont ya bango ko na poto ba ko buka biso li awa bazala ko renyao pour na pe ko éclairer yo moto africain oyeba source na yo ezali wapi lokola ba africain to la kana raisonnement te kako kondima yango wana mweni me bango basekaka biso balobaka ni africain. Prenez par exemple lokola mokando ozwi $1000 otina kati mais africain ko ko découvrir yango te parce que ça na culture ya kotanga te alokaka te. Alors yango moni sika bamindele bamona komoni mayela na biso africain tolingi kotanga te tolingi koyoka koloba pampamba tout ça tala lelo meme na ba TV ndeki bino kosalaka. Je crois na signalaki yango ba orientation to sengaki na chef de l'État. Mais aujourd'hui il est vraiment malheureux tala ba danse et les kaka na TV tout ça omona kayango ba mosusu omona ba latia wa non ça c'est vraiment anormal. Au fandi na ndako na bana na famille tatana mama mais tala ba danse biloko eko sala matin il faut ba longola yango parce que ils allaient m'appeler spiritualité nzambe azali awa pese biso richesse na banane mais sikoy koma na TV yon surtout yoko fungola papa kobina papa Lolendo mabele ya spiritualité nzambe azali awa mais comment expliquer mboka nzambe azali bato balia kamala mute mboka nzambe azali bato banyongolo kola mabele ya ngulu mboka nzambe azali makambo ya mabe bazo mabiso mokolo ko sasa biso du jour au jour. Comment expliquer mboka nzambe azali mabeza na makasi lokwa leo na kati RDC bato baza ko boma biso banani bali ko boma biso omona kama mindele lero baya ko renye biso abo est-ce que mundela azala ko beta moto mwindo film bakolo kaka yo muninga moto mwindo yo lali alors ye moto mwindo alors beta e film bala ko se moquer na biso tabia ngaite bango moko baza ko sala tout ça ko nyokola bango na bango ba pasi wana ezali pona ba pasi wana ici là il faut se conformer na mibeko nini mibeko ya nzambe yo wapi nzambe yo wapi pour lelo bino boye na nzambe na bino oya bandaka liboso ko sala ba africain asali ba asiatique et ainsi de suite ba susu ba yebi ke nzambe abandaki ko sala likolo na se asali asuki na moto nzambe akomi lokala nzambe to kondima oyo wapi nzambe azali mibale te nzambe azali kaka se moko akelaki ayeko créer 4 peuples mais na chaque peuple azali na spiritualité na ye na livre na ye sacré na makambo yonso ya bino livre sacré za nini biso la lumière du monde ozali komona extrait au moins lokolo à la quête de la spiritualité africaine kimbango na mpati batambolaki na mikili ya poto bakenda koluka source ya spiritualité na biso ezali wapi na kati yango na omoni mpe natangelaki yo mituna misato topesaki awa sikoyo pour résoudre ces problèmes libisa papa Lolendo kimbango na mpadi batambolaki na poto mpona koluka source ya spiritualité na biso mpona koluka kimia na mokili parce que bango bayi sikoyo bango bazalaka na nzambe na ntango ya création ndenge nde bakendeke so koluka kimia na biso na mikili ya poto na kolikia l'homme européen na ndenge bamonaki bomengo nzambe asalaki apesaki biso na mabele ya Afrique ya tout na lobi na yo lelo toliaka ba Thompson na banane mais tala bambisi ya kitoko ezali na lac Tanganyika le lac le plus poissonneux en Afrique mais comment to kana kosombaka ba chanchar na banane na bureau kuna na lobaki na yo bon to bande ko lia biso na bomwana biso to bande ko lia ba loso ya bumba kakao l'Équateur baloso wana ezali kitoko mais par rapport na baloso toliaka lelo non c'est bien travaillé na ba science puis na ba biloko ebele mais ba mama na biso na mboka soko atuti pondo alambi ezali na ngo na ba mungusu te ba mbisi te kaka pondo ya pamba tala goût c'est différent tozali kolia babilo est-ce que bango kona epana bambaliaka babilo kona biloko mosusu batindaka ngo na Afrique pour leur commerce eza kopesa biso bamaladi mais ba vaccination na lobaki na yo pourquoi botinda ba produit na bino eyawa en Afrique bana ko vacciner biso pendant que tu es source na yango te
bande ko balandi bo sosolo penza ke makamba ko lobana papa Lulendo bo sekota ki te di campagne de fils ezali penza ebele bo sosolo penza ke boyebi ezali na kati na ye bo sosolo penza ke makambo ya motuya makambo ya tina ezali penza na kati na o tokoki kozwa ekoki po kosunga mboka na biso Congo démocratique kende liboso mbala mosusu tokende ko luka boyebi musika na mboka na biso zokande boyebi efandeli biso na makona biso penza kasi pona kozanga kososo to koyeba teke na kati na biso moko boyebi ya solo oyo ekoki kosunga kotonga pe kotombola mboka ezalaka kaka na makona biso moko papa Lulendo ngonga na biso na moni ekomi vraiment na suka question ekozala lilobano ya suka gouvernement ya Sikebimi. Oui. Omoni to tiama na monokote mboka ekomi na pasi fort bato bazolia malamu te bato bazolia malamu te biloke matitalo na wenze makambo ekomi mabe na kati ya mboka. Oui. Ba ministre ya sika na Sama Lukonde na Félix Tshisekedi bakoki penza kosala nini pona kopesa sengo na peuple congolais na mwatango mokia o yetikali yango nde merci papa journaliste motuna penza ya kitoko tuni mena kolikia banzalo lobby bapasi bangonde bayiko kutana kaka lobby o ba publier liste na bango tout ça to pesa bango temps pe to sengi na nzambe tata oyo aponaki kimbangu na mpadi bakotera bakonze na biso banda ye président de la république ti na se alors baye ba pesa bango molimo wa bonzambe bazala na bolingo kati na mapamboli pe baye ba kotonga mboka na biso na ndenge ekoki soko sagesse na spiritualité ekoti bango na kolika mboka na biso retard ezalité parce que nzambe azali tata azali komona na banani. C'est comme au moment qui ban Israël basala qui 40 ans dans le désert ndenge ba koma na Bible na bango tout ça pourquoi ndenge ba koma na Bible bien ndenge zali ndenge ba koma na Bible to ndenge pande histoire wana zali ba koma na Bible OK parce que on a ngato ala kité et pas nani ezale kun to ko sala ba critique te mais to ali ko loba ndenge o bango ba koma totondi penza botondi pena bandimi nyonso lingombe en padiste bazalaki na biso présent esika mission eseremaki totondi bino botondi pena lola kinyamba sungaki biso sima ya caméra botondi bandeko na ngambo ya montage Fabrice Ngudi Ibrahim Nkusu Balak botondi pena Romain Makonda Mbangi Makanga wakambaka biso émission na biso ya lelo ekomi na suka botika la malamu